debout congolais. Mbote na biso balandi ya émission na biso oyo tobengi l'heure du Seigneur oyo chaîne na biso ya action et mise à présenter mbote na bino tobi ke na pouka lelo boko landa biso bandeko na kosala bino lelo na motema na ngai ma mobimba ya motema ya biso ya pouka lelo ezali le Congo c'est mon héritage na bato alinga babi Congo ezali libula na ngai. Congo est un héritage. Alors, tout ce qu'on a héritage, Congo. Ma belle à Congo est un héritage. Il y a solo penza penza. Awa, tout autant à la Mukanda et Nzambe, pour tout à la que, ils ont ma camboli se quitter. Ma cambo est au Koloba, ils ont ma moko, mon ene penza. Dans le premier roi, chapitre 21, à combien de soboy. Après cet événement, voici ce qui arriva. Un certain Naboth de Jizréel avait une vigne à Jizréel, à côté du palais d'Akab, roi de Samarie. Akab ordonna à Naboth, « Donne-moi ta vigne pour que j'en fasse un jardin potager, car elle est tout près de ma maison. Je te donnerai à la place une vigne meilleure, ou si tu préfères, je te payerai sa valeur en argent. » Mais Naboth répondit à Akab, que l'Éternel me garde de te donner l'héritage de mes ancêtres. 4. Akab rentra chez lui triste et irrité à cause de cette réponse que lui avait faite Naboth de Jizréel. Je ne te donnerai pas l'héritage de mes ancêtres. Il se coucha sur son lit, tourna son visage contre le mur et ne mangea rien. Bandeko, oyeki di solo yo, yamoto yo, Akab azalaki, roi ya Israel, mokonzi munene, eloko nini ezosalema awa, pembeni na ndako ya roi, ezalaki na mabele, mabele kitoko oyo, batikelaki na bot, na bakoko na ye, lokola héritage. Ma belle na yezala ki héritage. Alors tant que roi abimi a tali ma belle a convoité yango a louli yango a sepeli yango a ke pa na bot. A tali batona bo benga mutu na yo. Ba yina na bot. A si na bot ke na lingi o pesa nga ma belle na yo po na lingi yango. Soko lingi na peso ma belle musu me pesa nga oyo po oyo za kitoko. E soko lingi te na peso ata mbongo ko peso pesa nga ma belle. Na bot. Aboyé à l'obi, n'a coupé son mabele oyote. Parce que Ezali, mabele ba koko, ba tikelanga. Baninga, ti roi ayoka ki mawa, po na bota boye coupé se mabele, ti roi ki neko lala na souci na regret. Abalusye longi na mi, razo mile la. Mwa sina ya ya tuni ye, mi yoli kamunini. Albi non, na bota boye coupé sa mabele. Moi si naïe Jezebel abino ko bitu sate yoza mokonzi eloko na kosala ezali nini na okoma lettre na lettre wana ko bakino na bot na ko silema kamuna lettre wana ba omisa batu mibale ba vo rien moko boye ba témoigné contre na bot ke na bot a fingi roi pe a fingi nzambe alo ba kuboma etan ba kuboma ye oza mabele na ye paninga esalimi bongone balobaki ba tie na bot liboso. Batu baye belé, ba magistrat, ba mikozi mboka, batu ndenge na ndenge ba ancien baye. Bazu mukanda, batangi, ba bino na bot ndenga zali wana il faut kufu. Ba lapide na mabanga, na bot akufi likola mabele. Andimi akufa likola mabele. Ba mbo pe baye ba meli, makila na ye nyonso, ba demboli yango. Alo sikoyo sangoye, Isabelle asepeli. Isabelle tango asepeli, ya visi mbani abilamuka. Ninge zali ya wanabote asala kufizwa posisyon ya kine kuzo bilanga ana, kuzo mabele wana. Me ya kukamu watangu yazo kine pwana zwa mabele. Lukula nzamba lala kate mtu, asake tire na mabele. Yana mtu asa tashi na mabele. Nzambe alubaki, tosala moto. Alulenge na biso. Selo mukandela nzambe,
moto asalemi na mabele. Yana moto aza attaché na mabele na ye. Ya solo penza penza. Il faut vraiment batouya politique. Pour comprendre que mabele ezali eloko ya motuya. Mabele atanzambe ebi yango po moto asalemi na mabele aza lié na mabele na ye. La politique et la gestion de la cité. En d'autres termes, la gestion des êtres humains et de leur espace vital. L'être humain est d'aisance spirituelle dont le corps matériel a été tiré de sa terre d'origine. Il y a solo mon toit sénébi, un corps matériel, où il s'est tiré dans ma belle. Ma cambo, il s'est tiré dans ma belle. Ce sont des enseignements, où il s'est tiré dans la Bible. Tant que mon Israël est la terre promise, abimé na Égypte, Zamazo sabi que na pesio ma belle. Quand est-ce que vous allez yo? Terre promise, paye cool le lait et le miel. Ma belle wana ya yo na pesio. Maninga. Donc il s'agit avant tout de la terre promise. Ah, tout le monde a promis ça yo. Et ça y a l'icoloté. Mais ils ont promis Oyo, Zamba Pessi na peuple, la terre pourrait avoir une valeur fondamentalement primordiale dans la vie de l'esprit humain ici sur cette terre. Il y a solo penza. Ma belle kuki na kozwa valeur fondamentalement primordiale na katia bomoyi ya molimo ya moto na ma belle Oyo. De ma belle c'est loko moko très important Zamba tena compte nango. Moutou a sa zoulié na mabele na ye. Le Créateur nous donne une terre pour en jouir et nous épanouir spirituellement et matériellement. Notre mère terrestre. Pour la biso, tout moni ke nzambe a pesi biso mabele kitoko. Nenge ba pesa ki moutou yo na bot. Il avait compris la valeur ya héritage oyo ba pesa ki ye. Qui a des richesses formidables. Nous serons fiers. Dear beloved, the Assembly of Messenger Church humbly invite you to its 36 years anniversary and Moussa Dalinusumo 36 years ministry celebration. With the messenger received by the four messenger in 1978, also come a prophetic message for the Democratic Republic of Congo. For the first time ever, this prophetic message is now available in a book. The evening will therefore include the official book launch. Please come to honor the man of God, who is a father to many, and offer our thanksgiving to the Lord who has allowed 36 years of the Messenger Church. Date, Saturday 27 September 2014, from 6:30 p.m. to 10 p.m. Address, 48 College Street, King's Cross, London, N1, 9QZ. May the Lord richly bless you. We look forward to welcoming you. Thanks. Congo azali héritage. Congo azali kola mwana. Oyo nzambe apesi biso. Baninga, na bato atanga mukanda na nzambe. Bakumona di Solomon kweza na premier roi chapitre 3, verset 16. Ukumona ke, tangu Salomon azalaki roi, basimi bale, bagene kubota. Tamba boti, bagumi bale, moko alaleli mwana nena butu, mwana kufi. Na katika cha butu, ayembangu, achange mwana. Azi mwana kwa bomo yi, akena yi, azi mwana kufa, acheli mama wana mususu. Lokola mama wana likaki na pungi makasi. Ako kumuna pe kwa yebate, batie liye mwana kukufu. Tango alamuki ya kuti yebembe. Babu no diskite disuene ki makasi. Babi foto luka muta mayele zaki nani? Kwa Salomo. Baninga, ya mwoto soko luka balidere ya mayele. Kuzala mayele, ezako luba lingala kitoko nena uluba angwa ate. Kuzala mayele, ezako luba francais na anglais kitoko te, russe, allemand, non. Roi atonda na buanya na discernement Salomo. Amoun baso mbala bi boya. Mufandi sabamu. Mais avant na yanou la histoire wana, na zougi na histoire wana, ya mabele. Awa, na zui, li tambou ya
héritage ya Naboth yonanga neto za Naboth tobikisa Congo to sala effort pour na Congo ezwa bonsomi sur tout le plan, sur le plan politique, sur le plan spirituel ou matériel. Ils ont dit très important pour moi que vous avez bon sommet sur le plan politique, mais sur le plan spirituel, la bon sommet beaucoup tout le monde a besoin d'ébélé, tout le monde a besoin d'un modèle, la modèle n'a beau t'as protégé ma belle alors bita là n'a coupé sur ma belle en considérant ma vérité ce que bon ma bon mangaï paninga n'est ni ni yonangaï tout le monde ma belle à Congo pour comprendre les héritages. Nazan ko sik sabino na kati ya komo mikili place na lobike mukolo moko nzambe tango sala mokili atelemi na katikati ya mabele ya mukili mobimba place atelemaki tango boaki ba grain partout na mukili mobimba monsieur ko en Amérique na Australie partout sikoyo atika na réserve na poche grain one zaki ni ba matière première sous-sol sol biloko nyuso ya kitoko soko zaki na na kati ya poche dai. Ma poche est tondue, elle dit, ah, mais ma poche est à côté de Bosson à Boaki. Ma poche est à Simon, on a monné Vimbido, on a eu Nzambe la table en a kiloté. A tout dit, Jésus, Jésus, boni, ce qu'on a venu pour la Jésus a venu boire à place aux Zawan. Nous avons place à Telemaki, tant à Boaki, nous avons place à Telemaki, ils ont été dans le Congo. Et ça, le scandale. Et un scandale en gros, d'être toujours vivre ce qu'on a. Bosson, mon a été qu'ils ont héritage. Et ça, convoité, Baldik, Awa, roi Kab, Akina Bilanganaye, Akina Ndaku, Akina tout. Mais amuni kaka bilanga na bot de bilanga nyo saka bilanga te hein izana bilanga mususu bwa ki kaka nkona mbala boko bo directement biloko bando bima mabele nyo saka mabele te mizana mabele na mabele mabele ya Congo eza spécial au risque que bino ba chrétien bino ba tu ya nzambe ba religieux que mukolo wana liboso ya nzambe ya jugement dernier tout na bino abike bino ba congolais je vous ai donné tout. Une terre riche, même son sous-sol. Qu'est-ce que vous en avez fait pour celle d'Angoni? Alors, les Congolais ne sont pas qu'un kuna. Angelo, kamata fimbo, beta bango fimbo. Si par beta bango fimbo, tiens, on a l'effet le kuna. Pour baba zoba, ba mayelete, ba ibi protéger ma belleté, ba ibi conserver ma belleté. Par contre, vous voyez non, Congo toté, kamata toté, kato kablambong. Oh bandeko. Et le kuna tous au sala, la minute le kuna oyo. Congo a ma belle. Ma belle qui toque héritage, moutouyo, albi, souboko bo ma bobo manga. Ba kosele ma kam belle, ma kam na oulo ba oyo. Et ça ma bo solo, bino ba politicien na ba avocat. Bo sa la tel ou la ba avocat ya na ya Akab, na Jezabel. Ba iba ndima ki lettre à l'okuta. Mouto na nzambe na bota kou flèk pon héritage. Yamunda sa yiko lobe la. Ma belle, yamunda sa yiko lobe la. Nzambe, yene moutou apesi moutou ma belle. Avons-nous raison de rejeter notre terre ou ne pas la protéger, ni la faire prospérer et prétendre reconnaître la volonté de Dieu et la grâce immense que constitue cette, que constitue ce don incommensurable? Baninga, tout ça n'a raison que vous protéger Ango, ni que vous avez la kitoko, que prétendre tant que vous avez ma belle, pour les ma belle, ils ont kende kende. Na shaba kuna bakati ndambu ba sombi ngambu nyoso tu kuna batu bazo piller partout, pillage partout. Bino bolbi ke bodi volonté ya nzambe, mais mabeli za volonté ya nzambe te bino ba religieux, bino ba politicien. Pour la auto ko tangi lo bi ke la politique et la gestion de la cité, politique za gestion en cité ningini ni politique à Congo ezo gérer cité en monté. Alors, tu es semblable. Na, moi, si wana. Jezabel, wa komaki mukanda, ya lokuta. Ba magistrat pe ba pouye lettre wana, ba bi oui. Na bot, a fingi nzambe, pa fingi roi. Oke na bot, a koufeli mabele. Ba lapide a koufi. Ma kila na iba mele wana bambua. Oninga, lelo batu boni ba koufi pona Congo, pona mabele ya Congo. Monsu toko mungo tanga ngo, le coup la histoire tout mobe tali solo combien bakufi banda balumumba ti na mo ina lelo batungulu wana batunde na ne bakufi pour mabele wana n'est-ce pas que basi batimoli mabulu côté east kuna
basi mibimba bako lele bako ganga bakundi bango basi wana basala kinini n'est-ce pas batumbi bato na kacha banda kuna east kuna pona mabele ya Congo kule na bango matili boswa nzambe vengeance ezali makila na bot ezaki venger nzambe azakola bébé jura ko venger okondimate Hitler attend si makila 6000 juifs au-dessus Hitler n'a ni kolba na Hitler mais Hitler bien mon bébé wana yani boma ki moko ba na batu na ba mi bomi ba musu ba pandre bango ba boma bo bango selon histoire ba musu ko mokanga bango moko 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 histoire za ka tetu atol ko falsifia ngo za tetu makamu nyuso yo binu boko sala pona Congo makamu tout ce que vous faites pour le Congo vous devez vous rendre compte que un jour vous allez payer cher pour na sang ya peuple oyo a salibino rien a beti binote a botre binolo ko mokote a vandical na kati mabele na ye o nzamba pesier héritage lelo bozuba minduki na bino bozo beta e bino bande ko batu bazo beta minduki na east bozana diaspora boko landangai na ko pesa bino toli bozo ba telephone na bino bobega na mboka na bino bwese bango ba stopper makila ya batu wana nzambe mtu asali bango batu nyoso ya si amoyi nzambe mtu asala bango yebisa batu mboka na bino konsekansi yaka na bot tan ba gomie roza ko notela mabela zo sepela ça c'est mon héritage na bot il est beau depuis quelle heure ba bio so ki le rino na bio so se ça na ki ko so mabeli se sko pa prophète abini Dieu merci pour biso na nzambe tu zaka toujours à l'heure bino atu boza batu ya nzambe boko mona makambu ya mabeli ya kongo zo kende boko lo ba rien ba corrompre bino na bot a boy corruption mbongo Kuya, ouais ça ne bouge pas comme qui a des richesses formidables. Nous serons fiers. Dear beloved, the Assembly of Messenger Church humbly invite you to its 36 years anniversary and Moses Dalinu Sumo 36 years ministry celebration. With the messenger received by the four messenger in 1978, also come a prophetic message for the Democratic Republic of Congo. For the first time ever, this prophetic message is now available in a book. The evening will therefore include the official book launch. Please come to honor the man of God, who is a father to many, and offer our thanksgiving to the Lord who has allowed 36 years of the Messenger Church. Date, Saturday, 27 September 2014, from 6:30 p.m. to 10 p.m. Address, 48 College Street, King's Cross, London, N1, 9QZ. May the Lord richly bless you. We look forward to welcoming you. Thanks. Boy corruption material, ba bi apesi mabele mususa kitoko le kawana. Aboy. Wapi ba Eli. Boy ba koloba vérité. Eli a telmi bosu ya mutu na Nzambe, ya roi, abi akab. Kaka ndengo bomi mutoyo. Yo. Ndenge bambwa. Lemboli makila ya mutoyo yo pe kuzwa sorwana na ebisi yo verite yo mtola na politicien yo mtu participe na liwa ya 10,000 congolais bakufi yo mtu participe na viol ata lelo changer olongoli bilamba okuma le bilamba normal ukoti na cité na kacha confusion na batu mais o participa na viol ya ba mama ya ba jeune ya bana 3 ans 2 ans 5 ans Yon tu participe na ko tuwe batu ya kubo mabatu. Kukunde batu mubimba. Bako lila, bako ganga. Basali rien. Basi wana batu. Bakundi bango na kivu. Vivante. Basali lukote. Oh, bandeko. Bakongole batu boko landanga. Naza fute. Depuis 35 ans, nakuluba makamboyo. Naza fute, tan nakuluba makamboyo. Sor na bino ezali. Bina tu boko teka. Bondimi ko teka. Ule boko mbundi bako kufa lako la kab. Mbondi mako zala ba pauvre. Le colère m'a béni à Congo. Bon souffrir, bon mon passe. Mais Congo est intact. N'est-ce pas ça qui a Tant nous avons opposé fondement à Congo. Yo zala qui wana. Pote ka m'a Congo. Tant nous avons fondement à Congo. Yo zala qui wana. Pour ta Congo biteni biteni. T'étais pas là. Lorsque Dieu a mis la fondation du Congo. Lorsque Dieu créa le Congo. Tu étais où? Pour vendre le Congo aujourd'hui. Pour essayer de découper le Congo en morceaux. Congo et Kokatanati.
Congo est katanati parce que Congo est Nzambe. Beaucoup moins au sein de la culte na bino. Il y a beaucoup cultistes le 5 février. Pour la bonne dédié ma belle pas Satan. Au nom de Jésus, ma belle à Congo est ma belle Nzambe. Alors baninga, il faut te protéger ma belle na biso. Batom Gribabi qui aide toi le ciel t'aidera. C'est la sueur de notre front que nous gagnerons notre pain. Yassolo Penza dit la parole de Dieu. Ni le belobi. Mais sueur ya front nabiso et ko kita. Le toko sala musala musala wapi na mabele onza mapesi bino. Front na yuzo kotoka. Sueur zo kita. Pozo sala musala musala onzo sala. Vous ne voyez pas que vous êtes fatigué na poto. Kula muka na 4 heures. Bamba kolombo ka bala muka lerin. 10 heures bake musala. Mais yola muka 4 heures souffrance. Sous la guinée Congo, nous voilà mukali ruanate. Passe, nous avons congé rare. Bamba nous a congé Milai, baké na Caraïbe, baké Koumela, baké Kolia, baké Kosepela. Au moins on a la télévision. Oh baninga, tango koki. Y a retour y a peuple. Tango koki y a retour à peuple. Pour ma belle wana. Alors na zongi koebi savo ki Congo a zalko la moana. Congo a zalko la moana. Passe mi balo yutang baye na moana. Premier roi, chapitre 3 verset 16 de Lobi. Tant que na mwana wa kufi wa na mwana za na bomo ba ku discuter libo soir roi vandi calme ta la bomo et bo expliquer ka moza ni mama wa muyibe ibaki mwana ya batu abandi koluba ye mtu aliboso eh wa za mwana ngai mwana na bota ki e be mene mwana na ye eh roi soko lingi vraiment yomoko ebelo ko sala roi tuni mama wana azaki ndamute azaki akukufa te mais na kuti mwana kufi. Aza mwana ngati mwana nande yokuna. Confusion totale. Nani mokolo mwana? Baninga atandele. Mokile koyeba ki Congo, izaya ba Congolais. Atandele. Mokile koyeba Congo, izaya ba Congolais. Atandele. Mokile koyeba ki 10 millions de morts ba kufi pour mabele ya Congo. Atandele. Justice eko salima. Justice ba juif salima ki 6 millions de juifs. Siko justice lingi salima sasko. Roi avandi roi bi OK bozo ile mwana OK pesa ngai mbeli ba pelisi machete bien sikashiko yo roi lingala sekaza mayele boyela ngai mwana oyo akufate waza na bomo yi bocha ye wana yo kapita yo zo machete wana kapita zo machete okata parti ya mwana za vivant waza na bomo yi Ope sa mama oyo. Parti mousso pe sa mama mousso. Avant ninye skou atala réaction na bango. Bolo binin. Avant bayo kata mwana. Mama oyo mwana kufaki. Oyo wana yam. Oye yiba ki mwana batu. Wazana bon mwoyi. Abani koloba. Abi eh. Urwa kaka nengo lobi wana. Kata ye penda ndambu ndambu. Pesa nga yanga parti. Ye pa so parti na ye. Pisyon sto rate. Izana una tina te kutu. Mama mokolo mwana. Lokola mwana za ya ye. Kordon milikal. Uwe liyaki mwana na mama. Ibando sala. Aoki motema pasi. Ibumu pasi. Motema chofe ye. Baninga. Alobi boyi. Abi roi. Kamata mwana wo ya bomo yi. Eteni wana. Pesa yi mwimba. Kukata te. Pesa yi mwimba. Nikamute. Me mwana za na bomo yi. Ngana mwana kaye kamemu. Roi. Tangwa tali bongo. Amonike wii. Mokolo mwana ezalinde mwasi oyo alibaka ta mwana te. Je vais vous expliquer maintenant. Lelo tokubina niveau wana. Eh toteka Congo toka bulambongo. Lelo ba Congolais bazondima baswana bakabwana. Plus bozo kabwana. Ba pasteur biso basali nzambe. Ba politicien peuple plus bozo kabwana. Eza lokola tozo pesa nzela ke Congo ete kama. Moyi nyazo ko ya siko pona kozo Congo sika siko yo. Tamo sozo na kati ya distraction ya kuboya ko yokana, ya kuboya ko lingana, ya ko swana, ya ko bane importe quoi. Muninga na muninga baninga ikumi lokola mwasi wana. Yebeba nango. Ba mususu pe ba komi na niveau wana. Tozo kanga ba malembe malembe. Plus makambo zo uumbela, plus tozo kanga ba tunyosu ba bazana agenda caché na kati na bango toko kanga bino peuple la koyeba bino peuple congolais bosa na kanoki mbaloko bosa na tena zo bisa yo
tango yo nzambe atiki nzambe ana montre na ye lere kokoma mbin tika nanu batu nyonso babi mapwasa bato lokuta zala kula mwasi wana habite na boye bakata mwana kongwa zala kula mwana héritage na yo ukoka mawate tokumi tango tusangana tuza lisika moko tuza na kati ya bomoko tuza na kati ya boyokani tuza na kati ya bolingo weza tango kuswana te ya kufinga mtu te to regle makamu na biso biso moko na kati ya kimya biso bato ya diaspora ndenge moko bila tubotika ni na Congo weza tango ya bakata te me mwana za na bomoji apema parce que nzambe azana plan na ye pour la Congo ana maka minene pour na sala na Congo o il faut sala na ba congolais bino ba congolais yo kana bisa bino awa tozolo bawa im na msulo ba kanini dressons nos fronts longtemps courbés dit le passage à hymne national na biso et soko exhorter biso boy en disant debout congolais qui signifie mettons-nous debout faisons valoir nos valeurs et nos droits par une ferme activité après avoir pris un bel élan. À cette condition, Zambe a kosepela. Congo e kosepela. Congo e kobika. Congo e kozwa bonsomi. Oza tango a kotelema. Bandeko, tango la yi, bilongi na biso tali na se. Ko redresser za koyokana. Onde tango moutu a mayele fwa monana. Onde tango politicien za sage, aza na maturité, aza na mayele, aza na bwanya, se le moment na yo, umuni sa maturité na yo. Vous êtes un vrai serviteur de Dieu. Il y a Trump, Baba John Wesley, Baba Wiltefield, Baba Twana Nyonsoutou. C'est le moment. Il y a côté le Maskaskoy. C'est le moment. Oyo Moutou Lanzambe, au Téléma, au Sala, au Loba, au conscientisé peuple. Vous êtes un Oyo, tout Sangana, Baba Lanzambe, tout Sangana, Baba politicien, tout Sangana, peuple Lanzambe, tout Sangana, église, Baba religieux. Pour le Kouiba, kultala elogo ni foko sala pobo sove mwana na Congo baninga kongwaza mwana oyo ana besoin ku vivre mwana soka botemi ana besoin ku vivre ana besoin ya bolingo ana besoin ya batu bapusa na pembe na ye kongwaza mwana ana besoin bolingo na yo e pa na ye koteka yete koterir kongote ndima ko kufa lokola na bota ndimaki mais sore batu bakoboma yo ezali bino batu bokoboma ba congolais. Message d'un peu sur les années du foutignon sur les mots les années. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Mouton bouman épée a périr na épée. Yon tout boumi, yopé par boumoné. Koupalanganate. Nasoko lindi sa yo. Bino batou bozana politique na Congo. Nansola moussola en tant que serviteur de Dieu. Bino bokoti na politique boye simao. Mais soko kei na ba service de la sécurité ya bino yakuna. Bokoumona ilongi na rezali. Bomona komona ngapezali. Dona banda ko lendi sa Congo banda kala. Na banda ko sa Congo depuis longtemps. Bobomi ba Congolais. Bozoti ka mabela Congolais opola. Bokoti ka magie. Na ba biloko nyonso occulte na kati ya Congo. Na so bi sa bino bino bokoti na science occulte. Tala. Nzambe akita na Congo. Na so selo vérité. Bobi mana kati ya ba science occulte bokoti. Bino ba jeune, bino ba mikolo ba bokoti na kati ya biloko wana. Bino ba bokoti batu. Ba kontu na science occulte dans monde occulte. Na bisyo na bondelo na kombo na Yesu Masia. Bima na kacha makambwana. Bongola motema na yonzambe akukita na kongwa kwa jir. Na tana ina momana isa sera grave katastrofe. Boko simba mutu. Maboma. Boko kufa. Soki boko linga kubimate. Na zobone la bino. Na sengi na bino. Ta ekoki. Bozo decision. Ya kubima na kacha makamboyo. Bilo nyusutu. Toya liboke ensemble. To sangana, ezana diaspora partout. Zambe azali pona biso. Le Congo sera sauvé. Okolmo otu sepela.